souffle les connaître la film le vieux Big Master. Ciel, yo komisi ya mokula ye, izanga kiti metote, saninzumote, ye komiko tuna makila lokola masua, etuboki, ya samimi kobile strateko mulope gabe chitea, yo zongi singa na buya wami, malgré pa effort na sali. Banangai, mongo moya liborodo, namato imayo, angelo, nasala nini namanzaka na sukyotika, nakanisela yo. Viens à Bissot, Godard Motemona, les Rockefeller congolais, monte fort, vie Bernard de Witt. Mawa ekoti longola, fete na cerveau. Ya Michel Kabia. Moteme lala kina mai, mais toujours ezoziga. Kule kankoni. Pacifique kilo bravo. Babe nani ngana feti, ma wanangezo komisa, masana bolo. Oncle Didas Pembe, ya mama Lina. Likolo yete libaneke ba sepeli ba plage toli. Ma mama ba sukola ki ba uniforme, miteme kiti, moi nangonga leli wapi. Pepito moi nangonga leli wapi nalukio na flambo na maboko kilala Ahmed Bakayoko nini bozo tala talanga ye eske na ino bomo na mate mota kweleli problem na beleli ozo yoka mate pepito keba mabele ya bofu mwamelanga ye mikolo ebelele kisa yue terrifié na iki lala bipe ngata na minuita momo susu ekozala somnifère bokula ka atan bombole ya Clement Mpunga bipe ngata na minuita momo susu ekozala ya zepa na sali petit déjeuner tongo tongo na memi na mbeto nga na fina bosanaki kesi okena bilamba na ngai nyonso ya mpembe ekomi blanc kafe po yo nde yo mesana kosukola yango sala noki ozonga komportema yusuf ekomi deregle nesika ya sukali akomi o prefere mumwa Gautier mascotte Kemke Moussa Blaise Matondo des affaires. Bako salela makata. Apona yo pepito. Bako tiamana libumu ya mabele. Pona yo dernière de ma vie. Solange Sassa. Bako salela makata. John Emula. Bako tiamana libumu ya mabele. Pona yo pepito kilala. Colette Chumba Bilengi nanga ebomani nango Okatia nzoto na yo ya banjelu ya sika kilala Eric Lukasi Nabaluki Nzote komili konga ya montre likolo ya mbeto Tala ki tala tala kala Nzoka na koma na rega Yaba kila u Charlie Mabia la tigre Bako sale la makata falke Ivi eka Bako tiyama na libumu ya mabele Pona yo dernière de ma vie Fule lukisu Bako sale la makata falke Prezidani Bako tiyama na
mazele, ona yo bebe to kilala. Ah, zambe, pitié, pitié, cessez le feu. Yo kama watana mwama wango. Pépito Kilala. Aide un pouce, soif de servir les autres. Réciprocité, ça la ka flèche d'aller accompagner Nao Yare tout. Sadio Moulumba. Souci à Bolingo, chagrin perquité na motema, ou viré manana. Ouvrier à Pamba na Bolingo na yo. T'as la souci à engager motema sans servir. A combien fouta ba air supplémentaire na ba jour férié. Feya monte marite toni na batusi. Verso yango e komina la moitié. Salo efface atanda munga na koa munga munga. Pako sale la makata. Mama kertis. Fideline Moussa di. Mako tiama na libu muya mabele. Kona yo dernière de ma vie. Ya just mapendo. Pako sale la makata. Karalwana. Pako tiama na libu muya mabele. Mito na. Sala lokola pati saraza na gigi saraza na ti lokole shilumbu na meri lokole edibadia tapesa kana Hortense Njoli Patrick ya bamala peta kana kokote niye fiston koloke ya pesa kana kabibine ye Jean-Luc Moukoko pesa kana Sylvie Bogana ye Héritier Scramwell ya Christelle Koubali. Bongo papi mboma pesa kana l'autre laye. Colonel Kanyama, Mat Assurance, Freddy Mateka.